Kozala les a déjà. Tout le monde, c'est moi Gilmas. Merci na ba abonnement, na ba commentaire, na ba partage boza ko sala pona chronique du net. En tout cas, je ne sais comment vous remercier. Nzambe moko ayebi. Merci à trop. Na pesi bino tout ba mbote sika bozali. En tout cas, boya mbango na esprit a bien. Les lotos na nouvelle monnaie toujours pona concert ya You Arena Paris la défense ya Koffi Olomide monument africain. Légende africaine na musique oyo batunyo so baza ko iloba batunyo so baza ko ndima. C'est un homme qui a bercé beaucoup déjà dans sa musique. J'étais surpris comment na mwana ya 15 ya poto aza ko yemba sens et vers ya Koffi Olomide. Il y a déjà qui sont toujours bercés, les jeunes qui sont encore bercés dans la musique ya nani ya Koffi Olomide ba kuku muto aza ko yemba nzembu kutu. Zokeri banzembo eza ebele oyo Koffi asali oyo tikali pena etikali hymne nationale na mitema ya bato ebele me congolais ndenge tozalaka congolais ndenge tobotama toza toujours un esprit ya ko tindika tia kale kolinga te mutu a évolué kolinga te mutu a avancé kaka ba congolais mutu mususu te. Bato bakomi koloba bilobela pona kotia ba distraction, pona kotia ba mbutiage na makambo ya Koffi, kaka ba Congolais. Soki tozongi sima, concert ya Koffi ya Werason, Congolais kaka nde bato basali makambo wana ebeba. Congolais toujours entre biso. Bato ebele bakomi koloba, ba mitif ebele o ezalaki ya ba kombata, ezalaki ete ba musicien bazali koyembela president oyo abimaki me president azali susu te balobi baza kobebisa bana na bango balobi baza kobebisa basi na bango eloko naza komituna ba musicien yango baza kombie oyo bakendeke poto compare na nombre ya ba kombata na ba na population na communauté nyonso oyo eza na poto. Je ne pense pas que mutu musicien koyaka kabanda kolinga mwasi na yo sake mwasi na yo ye moko apesa banini ba position puisque na ndenge ya logique na vio to yebi eza na mwasi ata moko te nelongi bakoma penza ke oya za ya marie oya za mwasi ya boy mwasi ya koya na ye yende azana possibilité ya koyebisa musicien na za okipe na za marie. Waneza ba logique moko de base mutu nyoso ayebi ata a part ba musicien ezana ba kombata o baza ko de kosala ba désordre na kati ya ba foyer ya baninga ezo salema ce ne sont pas les musiciens lelo soki Koffi aye akozala ye moko tolo bana bato ba ko accompagner e baza na France baza na Paris likambo nini oyo Koffi akoya koloba boko ya koloba ke ye aza ko bebisa akoya ko bebisa population mubimba diaspora mubimba baza koyemba soit disa boza ko baza koyemba ba bêtise boyo kanano ba musique oyo batu nyoso baza koyemba eza la ba camerounais eza la ba ivoirien eza la ba sénégalais génération lelo bango nyoso baza koyemba kaka musique kaka commercial pourquoi boza ko sapande ko saprendre kaka na ba congolais bande ko na bino ba congolais nde boza ko sala boy ba camerounais oyo baza pe na pasi na mboka na bango ba ivoire baza na pasi na mboka na bango politique na bango pe eza na problème pourquoi bango soki bake na poto batika ka bango ba beta mali ba coup d'état à chaque fois ezalaka nango na mali comme à chaque fois coup d'état même ba soki bake na poto baza ko beta na ba bersi na bango ba zénith salif ke itaza ko tondi sa zénith pendant que pa na bango ba coup d'état eza ko leka. Mais pourquoi congolais toujours tokomi ko sala makambu on dirait bana mike toza ko représenter eloko toza ko représenter libana na mboka na biso ezaka ba makambu ya ba haine ba makambu ya jalousie
makambo oyo kosala bato ba évolué te. Na mboka na biso kaka, à part kokende libanda pona bozwa koloba makambo ya musique kokende libanda, à part makambo ya musique, Kongo mboka na biso nyonso eza kotambola te, nyonso. Musicien abeta na poto, abeta na poto te. Mboka na biso eza kaka ndenge ezalaka. Pourquoi biso ba Congolais kaka makambo nyonso tosalaka, tosalaka makambo kaka soki mutu akufi okomona batu nyonso bakomi ah pe ya sonami bokomi kokumisa ye bokomi bakokitisa kutu na drapo mpona kolakisa munene ya mutu eri akufi pandaki aza na bomoi ye wana aza kolinga abeta concert abi concert de sa vie bopesa ye ata honere wana abeta concert na ye puisque eza concert na ye ya vie akobeta tobotala no mutu aza c'est le premier congolais premier noir oyo aza kobeta concert na sale ya plus de 42 000 places na Afrique mobimba c'est le premier au lieu tozwa honere wana to valoriser kitir na biso na nzela wana kaka biso bato ya ko tia bakali oko motif ya mutu oyo aza kosala pe makambo wana po abeta te ezo yebana te motife na ekozala nini mboka na biso eza mabe eza na ata different comportement donc rapport eza te soki bandi kopesa ba motife oyo bozo sala ete kofi abeta te motife eza te bokoloba bato bazokende klasi te bato baza kokufa na Congo me kofi ye mutu okende kopekisa nini akokende kopekisa pena nini komba wana koboma bato est-ce kofi aza na pouvoir wana oso ayembela ki Kabila. Me Kabila za lisusu te. Kabila za lisusu te akenda. Sika bokome lisusu. Bazo bebi sabana. A bebi si. Yomu toza koloba. Ba bebi si pe mwana na yote. Basa diza oyo mizike zo beta te. Bana bazaka kandenge wana. Bane belea kuminote kongole. Nde batu bakende iklas. Bakende nini. Basa lakate. Majorita bana biso ba kongole. Nde ba devergonde. Ifo koloba ka verite. Na bino ba papa, na ba mama oyo boza wana, boza kofusala kikombata. Boza wana na ba venta. Eloko nini bosali pona kolobake, bosi bosimplike, bosi bosinvestir penza bien na mboka wana. Ezate, sepa, ba oyo penza, ba kombata, ba diaspora oyo, ba resir na vi, ba resir na poto, ine fo jamais de komba, jamais. Mukombata nyoso oyo omonike azo sala makambo wana babilobela soki botali bien ce sont des gens qui ne réussissent pas les gens qui n'ont pas réussi dans leur vie ba oyo ba sala déjà nini ba s'intégra ba yekola déjà système ya poto ba yebi ndenge poto za kotambola ils n'ont pas le temps ya kolekisa na makambo oyo bien mutu akoloba ba revendication na ye. Mais ezan ba revendication na ezan na rapport ata mukete na musique ya Kofi. Soki to fandi penda to bandiko kanisa. Bolobaki bakoyemba te po bayembela ki Kabila. Erichota na batika la koyemba jamais Kabila. Mais bopekisa ki abeta. Marie Paul azaki na poto kombe dani. Bolobaki ye mutu ayembela ki Tshisekedi. Akendeki na poto abeta ki te. Sika bino bolingi nini. Congo mboka na biso ezan mboka oyo tolingi kaka komona batu na malere. Na malere. Kaka biso toza kortia ba revendikasyon gouvernement e change. Ba fason na bangwa kuya kujere mboka. Po batu baza la bien. Na biso ba diaspora. Tosi toye koli. Toza komona nenge makamuza kukende. Ole to pesa ouvertiri na bandeko na biso. Oye bakoya. Soki basali quelque chose. Bako hipe ko pesa tanini. Soki basali quelque chose. Ezo kubakisa. Eza ko diminye pauvreté na communauté parce que soki musicien na komi riche a diminye kokozala ye bana na ye na mwasi ne déjà 4 personnes ba longwe na pauvreté ba évoluer ba avancer mais congolais tozana o nini vision ya komona musika te kaka makamu nyoso kokata na mboka na biso wana mutu lokola fali ipupa mutu lokola fali so toke pena na logique Fali aza kosala makambu oyo ba musicien ebele na Afrique basala kate. Ka on voit Fali toza kotala baza kosala susu Congo te. Fali aza kotombola aza ko representer Afrique.
mutu lokola ye okomona ba tozo biso tu ba kongole toza koleka kofinga fali kofinga fali en même temps toza kobimisa image ya mabe avec ba artiste wana ba artiste o baza ko représenter Afrique na niveau ya monde parce que fali azal le musicien le francophone le plus suivi. Les plus suivis en Afrique, les musiciens les plus suivis. Moutouanengo na skabalobi na Afrique. Donc, aza ko représente Afrique. Mais Moutouana, toza ko zoeka ka boykoseka, ko sakanana ye. Olea ko promouvoir, ko protéger ye. Ba komi ba tuboko ba protéger. Mais bisto toza ko mwona bangoka nokola ba kamarade. So ke mwoni fali, ah, lungwa kuna webi koyembate. Pendant que na Afrique, baza ko mwona e meilleur chanteur, meilleur danseur, meilleur interprète, meilleur compositeur. Mais biso ba Congolais, tout ça comme on est dans l'histoire mabé. Ba makambwana, yango eza komema, Congo ezonga kasima. Congo ezonga kasima. Mutu lokola fait rigola. Aza koyemba bi, aza kusala musique na ye kitoko. Olia ko supporter ye, o aza mutu ya diamba, asala kaboyi, asala kaboyi. Ba makamoko ba fitilite weza na tina te. Pandake bino batu boza kufinga melaka jamba, bino boza kumelape jamba. Batu ya jamba kumbe basala kama kambwa bie. Kaka yende mutu ya mabe. Soki bomoni mutu waza kuevoliwe, ino subi ya ye wana. Azo wemba makambu nebi, ayena ba sisteme na ya sika makambu kitoko. Ba siriprise ba nzembo totika la kwe bate ba sisteme o ya bete ya memeli biso na miziki za neti ya iniki. Tokomi Rwande, mutu moko munyamulenge. Ba kombo moko ezangi tina. Babiloko moko boy soki lelo akufi ah pechana zalaki bien mais era zana viva biso toza ko kitisa ye toza ko dévaloriser ye yango toza ko pesa ka bango deja banini ba pota interne ba pota moko indirect saki baye ba ke bazati na ba pota mukolo ba kosala ba revendication na bango kaka biso batokoloba alongo kuna ozelo kote pandake biso ne toza ko zokisa bango deja na ba langage na biso mutu lokola kofi olomide azana rien na ya konini ya ko prouver na ba na batulisusu c'est un monsieur azana na plus de 60 mais aza ko tenir c'est qu'on y ba ko ba monsieur combien na na Afrique baza plus de 60 baza ko tenir lelo na za ko landa batu ba kombata misusu na ko benga bango ba y réfléchir o baza ko lo ba ete Fali, kukofi baza kukompare na Yusunduru, soki buwe. Bota la pe basini, ba peyi na bango, organizasyon ya peyi na bango ndenge zali. Ndenge bango baza proteje, arkilti na bango eza proteje na sisteme na bango. Soyo total Yusunduru lelo akusa aza le misye le pli rishi na Afrika. Bota la sisteme ya kilti na bango ndenge e baza kuproteje yango, baza kusuteniri yango. Kompare na Kongo, ba, soki totali penza buwe. Il faut qu'on bête la bamisien na biso maboko parce que culture na biso ezak e délaissé bango culture ezak occupé bango te culture soki ba loba bimi na namboka il faut ba futa pendant que baza kozonga ba donc ba pesa ka bango eloko te mais bango nde ba pesa ka gouvernement mbongo ngo pe emona na kati au lieu ba tubatele melande gouvernement pona ko protéger ba artiste ba gouvernement de bango ba komi ko tele na ba musicien pe biso toza ko finga bango tozo tele mela bango ko finga bango. Mini choyo, na Afrika mobimba, mutu oya azako kobeta konser na pli de ba $600, $500, fali pupa wana. Na sala ke misyo moko boy lobby, na lobe la ba pri wana, batu ba ye na ifo kotala eza partable, me nani mutu abeta VIP, partable eza mbongo, yes, soki tutable eza 4 personnes kasi. Toujours ça $50 par personne, ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile. Bino batu boza ko tia ba discussion boza bino bolingaka boyana ba prévo ezangi tina. Je souhaiterais que tout solo la penza boye na ko vaincre bino bo ko prendre que boza mayele penza muke. Parce que c'est musicien nini oyo na Congo, o aza ko bima. Bo tia ta ba VIP wana boza ko loba ya $600 par table. Musicien nini aza ako bima libanda sala boye. Na Congo, musicien oyo akoma neti akoma neti mutu moko we na Afrika mobimba batu baza kotala ondire mutu na mutu azana kompetisyon a detrone ye eza fali. Yango teko mwana mutu lokola debordo abandiko ko deborde kutu na balangaji kolo ba fali. Paske ayebike, pourquoi atali ba atangi ba mezise misusu te?
Pourquoi attendre les ministères misuté na Congo baza wana? Pourquoi pas alobi kaka fali? Parce que abi kesoi alobi fali batu ba kolobelaye ba koyokaye ba kolobelaye yango bomo azipe ba résultat batu ba lobeli mingi. Soki bokoti na Facebook na akomi populaire abi la ke populaire maintenant le plus populaire parce que batu ba komi ko s'intéresser koye ba soki azanani. Mais soki ya simba ka mutu musu parce qu'il y a déjà abi ke na Côte d'Ivoire mutu oyo azwa ka mbongo ebele. Ba musiciens sont pas kendeke na Côte d'Ivoire mais mutu azwa ka mbongo za fali poupa. Donc selon ndenge soko tali analyse yoki kolela ya debodo eza parce que caché ya fali elekisi yango naza koloba soki oza na capacité ya kopesa okozwa pe fali aza kopesa pena makambu ba producteur baza ko se retrouver yango baza kopesa baza kokabela embongo parce que baza na retour baza kozwa na facilité za bongo. Sika soki fali aza kozwa mbongo wana kombata aza na probleme nini? Fali auti kotia mai soki wapi soki na kiseso achia ki mai. Bolingi ya sala nini? Ye atika la koembe la peka presidente. Mele boza ko pekise pe abeta konse. Boza ko benga ya sali kitetite. Sika asa, bolingi mbatuba sala nini? Bolobaki bawa koembe la ba presidente. Bango wako beta te. Ye ayembe li presidente. Ericha ayembe la presidente. Fabrigas ayembe la presidente. Nani oyo Maripola yembe la presidente. Mais pourquoi boza ko bloquer bango? C'est les Congolais. Quand est-ce un peuple oyo bango ba celebraka kaka mutu. Soki aza ko kufa, c'est le peuple congolais. Soki olingi ko balela yo bien. Kufa nanu après ko sala bolamu. Mais soko oza viva kana bolamu na bakofinga yo bako déshonorer yo bako yeba oza lelo kote baza kutalo na balabala baza kofinga pe yo mutu lokola kofi baba tulokola bokeche eske bokeche akiko solo la penza deva kofi olomide tolo banano kote mayeli kote façon de faire kote organisation kofi a donc bako tele donc bako esesele la nuit et le jour. Mais aza ko benga eso ki courbe eso ki ndenge nini ozo sentir que combattant so ba soit disa oyo ba leader ya nini ya combat ya diaspora tala makamba za koloba tala faso baza ko réfléchir et puis batu wana bo kiaka ba bo er baza ko sala ka makambo bolanda ka bango bo bi batu baza mael est ce que l'intelligence wana intelligence nini za na kacha batu wana et puis bango bazo leka tellement comme cop er baza ko tala bango na YouTube baza ko zwa mbongo batu baza ko soutenir ba bêtise c'est ça ce botali batu baza ko soutenir ba biloko wana eza batu pe ba ishoka na vie bo que chaque jamais ko loba ke a se stabiliser comme aza bien na poto c'est impossible soko za ko mona ye na makambo za ko sala c'est impossible eza na batu oyo soko moni commando konani oyo Odombo, c'est un homme qui est intelligent. Fasoza koloba makamune, fasoza kosala, c'est un homme trop intelligent. Il peut être des camarades, mais façon de faire les choses est différent. Odombo azako travaille. Soko bomoni pe yuyu mutumus. Ce sont des femmes qui sont très trop intelligentes. La façon bazako sala makambu, comparé na ba Bokechu, c'est la nuit et le jour. Mutu soki e Odombo pa ube Bokechu, na tena Odombo ba yuyu mutumusu ba leki ba lingi koloba makambu. Boza na tandasi ya koyoka bango. Me bokechu soki aleki aza kufinga. E pui aza koloba nani figure publique ya kumu ya kominote. Figure publique ya kominote na kumakambu aza koloba boye. Soki aleki na tele boye biki ya kufinga. Ya aza kufinga. Se so de person la même vraiment elle baza soki aza ki makambu baza ko translate ko sala translation ba yoka soki aza koloba nini. Eza ko pesa, eza soni, eza likambo ya soni na komunote. Me bango baza ko yeba yango te, paske baza na posa ya gloire, batu baza ko bwakela bango, baza ko sala ba gloire, bango basali boye, baza ko mona ngo bien, me baza ko dekone, na kombo ya peyi, baza ko dekone. Me so bozwi mutu oyo, aza ko dekone ata mukete ba Odombo, ba yu mutu musu, bango baza ko solo, ozo yoki bango oyebike, batu bango oyo. Oza na posa, oza la kombata partir ya batu wana. Mais si comme tout le cola kofi par exemple bazolo ba izo na ba bêtise ba distraction mais soki boza na posa ya distraction te bokendete ezana ba o bazana posa ya divertissement
Eza balo so eza makambo ezo kene na démocratie. Yo lingi na yo musique té. S'il vous plaît okene té. Kofi aza ko beta conseil na yasuka. Oya ko donc ya ya meilleur conseil ya vie na ye. Oya ko mona ki a lingi ko kende. A kende. Plus de 30 billets déjà été kami. C'est que eza na batu oyo baza na posa ya concert. Plus de 30 000 billets étaient kami. C'est que batu baza na posa akende ko beta. Tamus ba bionne za pe ba congolete. Eza ba ivoirien, ba malien, ba sénégalais, beaucoup de chers, ba français, na batu ba okende ko yoka ye. Congolais, nabiso. Mwana mboka na biso boza ko finga e boza ko tongo e mais c'était un artiste musicien na suka c'était commerçant soki ba pesi mbongo akoyemba soki ba sali bo azamu to aza produit par mutu ezala ba ba gouvernement baza ko pesa bango mbongo bango donc po ba yembela bango ba futi bango ba eza nzembo ko kumemaka jamais mutu akoma président mais anyway na mukuse conseil à Kouyanani, ya vienna biso rambo eza. Oya ko linga penda ke ne ko soutenir vienna biso quadra koraman ko fiolomide a ke ne ko supporter parce que ba bieza toujours en cours de téléchargement ba toza ko somba yango bo ke ne ko somba parce que aza na posa penda al se perisabino o eza conseil na ya vie aza asia lobeli yango penda 50 fois oh ils ont conseillé hors de marque donc c'est beaucoup c'est pas là ya trop et vous allez souvenir mon année na vie na bino Gilmas toujours oh na Monique na lobby ma be commentaire ils ont toujours wana mais je vous aime trop bye.